Boye ibola mwengi susu na sweet na biso efa ya recette na biso ya mbwengi na madendo. Voilà. Ainanga nazo fina yango na rapaka penda aite na lingake toka ya mobimba. Voilà recette na biso ya a ya mbwengi na madendo ebeli. Zomona vraiment sauce nange bimilenge na lingelaki kanga mate ezape mai mai te. Donc na tiaki tomate mbuma moko na tie tomate linzanza na tie ai celery mazuru et puis na madendo na ngai. Voilà mbwengi na nga ebeli. Mbwengi na nga ebeli. Voilà. Ba matiti wana eza mazulu. Oh madendo. Eza madendo filmé. Ukoki kotia oyo eza filmé, oyo batumba, oyo bakalinga, sa dépend na yo ndenge oko kolambela. Eza kaka toko oko kotia ba fè sa dendo, oko kotia lipeka, kote ya tolo, parti nyonso okoki kotia. Me nalinga kolamba mbwengi na nga na parti oyo ya sima. Voilà, voilà, merci, merci mingi. Pour la abonné nyo so ya CNM TV. Bobo sanate ko like, ko share video, ko sa la commentaire na ba video. Et puis, bo mema ba oyo ba kokupe ko s'abonner et ko sunga biso makasi. Na lingi bino mingi, kimia yankolo ezala na bino na mabota na bino. Bye!